Suite ya pasteur on attend bimina mwasi na bana ne ma passa mi balé. Aluka ki azwa nini po ayeba na. C'était comment? Ayepa nanga lobi maître Zabolo naza na poso salangai. Na poso na zo succès au salangai. Na lobi premièrement, faut bimisa ba sali nyoso bazalaki na retraite au bavanda na église ba permanent. Po ngana yo futo sala musala na kati ya église. Pasteur accepté abimisi bango alobi ngana ngina kota retraite ngai moko. Na lobi fo lukila ngai ntaba, o lukila ngai ba soso mi balé ya rouge, o lukila ngai drap ya noir, o lukila ngai drap ya rouge. Jésus-Christ. Tango bango babimi, to na kati ya temple. Na 0 heure. Na li bosso ya église. Talo moni ba li bosso ya église abatebele. Il y a des services qui avaient fait là-bas. Et ça la makambo et salami na ba entrer. Pour entrer église ndezalaka bénédiction batuni. Amen. To yewana to timoli libulu moko neti tombo. Nde bakundaka cercle na mulai ya taba. Na butu papa na ngai. To kundi taba ya bomoi. Na zu drap ya noir na tiena se na kiti taba likolo na sali sacrifice na sali service ya ba bougie ya ba nini to kundi to zu soso mwasi na mobali pozo représenter batu. Mibale mwasi na mobali to kundi bango yabo moi ndenge bazolela kyo bazo kendo sala relation na mon nécromancie pona ko sekusa batu bakufa ba na kata l'église Jésus Christ nde to zu drap ya rouge to finiki bango to zu mabele to kundi 2 semaines plus tard to yewana to moni banzinzi bisika na bakuti na ebise nombre banzinzo bazo kiteza nombre ya batu ba na kata l'église. Mais conditions zali funa bimana mwasi na yo. Alobi papa, oko bimana ndenge nini? Na drogue ngabite kende ko yebisa ye. Funa bimana ye azana ko yeba. O basola na mwasi na ebite mwasa cédé. Après na lobi funa bimana bana no mi bala ba pasa. Soka sola na bana nini bana ba cédé. Jésus Christ. Allez, na 5e jour na lobi futo kende na kata cimetière. Toke na cimetière ya Kimbantseke tanto komi to koti na kati ba tomba ba 800 quelque ba numéro ngo na linga suko imaginer ngo biete na beti prière na invoquer et bembe moko ekobima ya mwana mwasi moko utaki kufa saki déjà une semaine abandi kopola alors ezaki na soyi moko moni fulufule bima muto soka kofi na kati ya monoko ezo bima ngala lobi sise yango po ozala na langue ya prophétie. Na déshabillé mwana mwasi wana abimina mwana mwasi wana tiki semence na kata nzoto mwana mwasi wana na lobi okoki ko coucher lisusu te o mona pasteur abimaka lisusu na mwasi nete na mbeto akomaka likamuke azana veye mukamuke azana veye pasteur akoma akatali ya bolingo na mwasi eza beaucoup ba pasteur bazo bima na ba sirène bazo sala ba rapport na ba sirène. Yango moyeba bimana basi andaku ezate pona condition nazo bisa mama pasteur moko ozana poto ozana Kishasa ozana Afrique ozana quelque part mobali no abimaka no lisusu te ozoka koma ko bimana ba sœur keba akotela nzela mabe Jésus papa tango abimina ye na go pesa 6e condition na lobi na ye boye bilamba nyonso kobanda kolata dimanche il faut lalaka na nzoto ya ibembe oyo yo bando yaka na 4 olati okenango mbala moko omoni ba prière muso mona ka mutabambi mutu veste bato bazokwea ko kwea on ezalaka bato bakufa bazobenda o bakweso na mabele bandela na nupa pardon omona mutabambi eloko okokwa na mabele eza yo te bato bakufa oyo azwa na kata cimetière bazobenda o bazokweso na mabele.